Oui, maman. Pompon Miyake, tu es à Kinshasa, Viva la Musique abaki Abidjan. Parce que nazalaka na Viva la Musica lisusu te na minute oyo. Ah, Mais d'accord. nalongwa te. Olongwa te. Nasengaki déjà nabanda makambo nanga mosusu, mais naza nango. Kasi ozali na masolo ya album ozosala Mwamba Wankena. Nasilisi yango ya vie nanga Cardozo Mwamba Wankena, esili. Nazokosala clip na Nairobi parce que nazokende rendre mosusu hommage na Papa Wemba. Ka Jules Sana moto abengisi yo. Jules Sana nde abengisi nga lisusu. Ok, d'accord. Nakobeta samedi et puis nakocontinue, nakosala un mois kuna. Donc bakelvis Nkoi bazela ngai et puis yaya nanga Kamamvama na informé, aza dia na Kinshasa awa. Bango baza bato bazosoutenir nga. Nasali orchestre te, mais Pompon aza déjà na pas ya kosala toujours mpona honneur ya Papa Wemba. Blandine Futi na RTNC et puis DJ de Paris Toms, sans oublier petit nanga Kelvis Nkoi et Guy Mafuta, l'honorable Kamavwamba, Pablo Kimbeni et Pichu Pumbulula na Donc Chicago. Mardi yo okende Nairobi. Mardi na mati pepo, nake na Nairobi na compte ya Gilles Nsama. Très bien. Ya Clément Moketo, kolela te, etiaka kobunda toujours. Toujours. Jean-Marie Takubajira, Pablo Kimbeni, British Congolais. Bisengo original.